Mibali bakoma kovivre na biso lokola babokilo. Mobali nanu moko azovivre na motema mabe mo lokola bokilo, mpo bokilo azalaka so amoni mwasi ya mwana na ye na eloko ya sika, bamokilo mosusu ofo posombelaka oyo osombele mwasi na wana yango. Mama, toya bambanda, mibali basala su basi basurprise te. Mobali ovanda nde banda une année, janvier ti janvier wana, ni cadeau, cadeau eza te. Yaya, osombanga nde moosala nga surprise ya su te. Kala ezalaka okangi mobali na misu na mwasi mosusu, mobali azobondela na super na wax, ezalaka su te. Ekenda wapi mibali? Nayebi te soki mibali wana bando osala basi basurprise bazalaka kaka. E le monde à l'envers. Donc mobali akomi motema mabe lokola semeki, mpo semeki ata ayebi ndeko na mobali aza na bamakango ebele, akosola na yo, asola mpe na oyo aogere bango lokola moto aogere économie ya mboka. Toke na procès, biso nyonso tokende na likambo na procès. Mibali bakaba su te. Mpo ya nini mobali osala su mwasi surprise te? Tokende na procès, mutu na mutu aluka libale na ebe pembeni, azala bajuge, baozala wana eboyo batémoin ebe bato tu baoya nde batémoin. Basi nyonso ya mabala oyo akotelema ye: mobali na nga asalaka surprise te, oyo aye asalaka nga surprise te. Bisous, bye.